Pessoal, agora eu sou tu Vanequinha, tu e o Camundongo e a papá. Papá, tu és sem ir e logo aí para ir na minha papá. Kasiawa. Na komba tata mwana pe tata muli monsante. Tulani matei na viso. Oye lakchete. Bolingo toza na mwama kasi. Mibeko. Yango dezo tamuli sa viso. Bolingo eko bimisa makambo ebele neto batei biso eza mabomba mi akala kasudo eza na bolingo denge zaki na 56 kambo kitoko ekoya na biso ya makasi ekoya eza liboso. Yango tuzo senga mingi, sito biso ba kimbangiste. Tula kisa bolingo. Makamboza na nzela ya kitoko. Kongo Brazzaville oye. Oye. Kongo Brazzaville oye. Oye. Kongo Brazzaville oye. Yango ne tozo zela ya kitoko ya mabete. Toyokani ya? Po place batangi libiso. Eza place o ezali ke batata bazako. Balingi ba bimisa ba sekre ya makamu nyoso. Kule likaki toyebaki nzembo ya kulumbimbi. La hibisa ki bino zebo moko bakanga ki nankamba ya kolumbimi. Bolingo wa yo kango eh? Jomba ni chana no yango. Amimashiko mato, kuchiyo kukuru.
Nzembo ezana kikongo. Alors, to landi be to landi te. To yoki yango be to yoki te. Yo mutu zo yekula kikongo. Puta mutu. O yoki yango. Papa, ichiko wana iza makashi. Tu ne dis qu'à partir, papa. Parti. Ingete, papa. Expliquez-nous, on a parti, oui, ok. Papa, parti, na yoki, ou yoba lobi, ou bimisa ki bo kondi ya moutou mwindu, ou yo, e kagama, ou yo, ba tika kakuna na kulumi, ma papa. Mais moi, si tika di ma passe. Tabu nani kukiti ya papa fungula kaka. Kumatu ya naboga, na monike azo pusa na. Sabia. Papa maya lo wana. Nakumba tata mwana pe tata Molimo Santu. Merci tata Molimo Santu. Ndengo pesi biso. Opportunité to traduire nzembo. Eza nzembo ezwa maki na nkamba. E yemba mina koral Ajax. Nzembo elobi boye na couplet. Mabomba mi ya nzambe e bomba mana se ya loboko ya moto mwindu. Tango e koki elingi e monana. Loposo moyindo bongama osepela. Wana couplet. Na refrain elobi boye. Tata kimbangu asangisa banyama ya minene ya zamba na Morbek. Morbek eza cité o eza na Congo Central na RDC lelo to bengango Kwilungongo. Pe alakisa bango na nzela ya Congo Angola. Bakomaki na mbanza Congo kuna na mbanza Congo nde akotisa banyama nyoso na ndaku ya kulumbimbi. Tata kimbangu nde akanga kifunda ya bomengo ya mutu mwindu. Yepe kaka mutu akofongola yango. Kulumbimbi, bimisa kimfuwa manyoso ya mutu mwindu oyo babombi sayo. Kulumbimbi, bimisa kimvua ma oyo babombi sayo mutu mwindu asote. Kulumbimbi, bimisa kimvua ma oyo babombi sayo moyindo akembela pe asepela. Kulumbimbi, bimisa kimvua ma oyo babombi sayo bonsomi ya molimu. Nakumba tata mwana pe tata Molimo Santu. Merci. Tobi ke papa Mfumalongo asaki programme nene pona kulumbimbi. Mais désordre mingi na église. Kamunyo swatika kiyango. Tango papa Mfumambanza asaki koyoka makamu mingi ya mabeza koluka na Angola. Ne atinda ki papa Mbenza. Na papa Wanzungasa bakende pwete kotala makamu ndengeza koluka koleka kuna na Angola. Mena kuna ba deranje mingi na bambute ya Lingomba. Bakangi nzela ba papa Mbenza, papa Wanzungasa bakendete. Siko sango tango ezongi na papa Mbanza lobi bon. O bazo kanga nzela. Kebino bokendete likambote. Oye koyela bango kuna liboso tozo kende tali bango. Bokende lisusu te.
Est-ce que papa même papa benza bakenda ki lisusu? Kenda ki te. Papa lomaki etali bango. Tozala kapi wana Brazzaville makambo ngindi kuna na Angola. Mena papa Nunes yimo kwa ya wana Brazzaville. Apesi biso rapport. To sali tu pwete ba dérangement na makambo nyonso za kolega kuna esila. To bengi si papa wanani ya lobi na koya na ngaite. Ba muta mingi to bengi saki kuna ba boya ki na bango. Suka muta ya ki ba bizi to mona ki. To zui waya papa mba zazali susute. To bengi si papa Nunes ye mokwa ye kono ba awa. Na ibi tebino na Brazzaville. Bo mona ka ibi bo mona ka ete. Nu mă cam uzaki o mancas, pe tot tinda kiba papa asumbe, o kenda yukuna. Me deranjema mancas kaka. Alo, tu mă rachi tu rumina 2006, uzaki Angola, na conference bayaki. Ava bayar, demarche tu zaki kosala. Angola pe aza angate pona angola kisa ukonzi ya papa Kimbangu tango wana na misalo ya sake na mokili wana mama kimpavita na kuimba na mboka na ye ya ye moko tubengi fami na ye bayaki bon place wana batu baza koye bango lisusu biente me famille tango ake koluka nenge to tinda ki bango papa Nunes baki ko mona place wana mbala moko pe nyama e uti zamba e bimi bazui yango bayo ko pesa miso wana tango baya ki na fete wana pona ko laksa ke mama kabeli miso nyama yango yo. Alors, si on a dit, bon, bah, l'homme, il est né. Qui me voit, on est bon, bon, ah, et ça, l'icône. Donc, qui me voit, mon ami, sur ma camionneuse, c'est un Angola. Tu es un Angola. Dege leke la kona makamunios to yemi a ondege papa lo bakete ba chef kutime liboso biso lingoma de tolandi to rota makamunios ndenge ezali kuna alors zembo peye papa pe lo baki na ke ko zwa biloko na bino o ba bomba kono kasi to lingana te la soyo mama tangi oye salama kana mbanza sana na tata simo kimbao boye bia hobi boye bia ngote retura papa kimbao na kama biro ba misie kina kimbanza sana te boye makambo yakuna te. Est-ce que retour à papa qui m'a au maillot, bakatsaki na pirogue, mais bakatsaki n'engine. Oya katsaki tena. Kasi, yango batangi libiso na Bible na Romain. Bolingo mundamu. Est-ce que vous avez un peu de temps? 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 Vous avez un peu de temps?
Ba musicien eza bongo? Asisi yango? Bo lokola bolobi esi esi la biloko na bino yemo na banda kopesa bino yango bolobi nde wale kozala depo munene yemo na kopesa bango. Ah. Ba musicien vous allez tout te. Ah. Ah. Si noté. Passe les kiming. Biloko nyonso bombana. Ya auto lobike. Makamwa sobe fungami banda lobi to banda kyao misunya mpaka sana nenga na lingaka bifwe ezali kuna ibungat esilat loko echekala kaka bangombe ne babimaka na shama vele. Babi ma kaka. Yo momo yemi papa. Bimisa ya mwe bima. Tuno yo bimisa ya mwe. E bima. E pele. Kini mwe baba liya basi ya mela basi ya malala. Yoko bima kaka. Loko la makamazo tambo la boya. Biloko nyons. Yoko bima kaka. Ma e boli ngonde bazo senga. E badanana la biso moko. Tuyo kanye ya. Bon, merci papa. Là bas témoin. Là maman Teibiso. Là biso batoyo qui en haut. To bon bato sa et la pomme colorana to sepela. Patience à la société. Na combat tata moi na pe tata moi santo. Amen. Tika totonda ma lenisi maluba kitoko ya musantu uti pa papa mulimu musantu na komi satu ya bule na komi ya tata ya mwana tata mulimu musantu. Le 6 avril, le père Faki, papa, c'est ça, moi, on y a ce ticket.